Et voilà, le pardon est une puissance qui libère, dit la Bible. C'est par ces versets bibliques que nous débutons notre émission, votre émission. Moi, je suis là déjà, moi, Betty Masengo, pour vous présenter cette émission comme il se doit. Salutations déjà à vous, chers fans, partout où vous êtes, partout où vous nous suivez. Merci déjà, Papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. Et salutations à tous mes fans fidèles, chéris de cette émission. Maman Emiline Zemba, moi, c'est Papa Tous Pepele Ambetolo depuis London, champion KMB depuis Kenya, Blaise Kava depuis Kenya, John Loubila l'exceptionnel depuis Dallas, la joie Mado Pichuna depuis France. Salutations déjà à ma belle Esther Mumbanda depuis Colorado déjà. Aujourd'hui, dans cette émission, pour la première fois, je reçois le journaliste Gabana Bassele. Vous le savez, Gabana, c'est vraiment un journaliste qui bosse dur, hein. Donc, il fait bien son travail. Donc, je suis fier de lui. Et en même temps, news oyo ya lelo, polémique, bomoni ye wana azokita na car, eh, mais toyebi ke azotambola na ml mikolo oyo, mais tomoni ye lelo aye na ketch, donc hein, donc voiture ya ketch, voilà, couleur ya rouge. Pourquoi? Vous allez en savoir dans cette émission. Et puis bazowelela nini na Blanchard Mosaka, eza nini? Vous allez en savoir dans cette émission. Po lelo, émission ya lelo eza vraiment news de Kin, émission ya vérité polele polele. Wawa esenga vraiment nalongola yango lunette, mpo makambo eza vraiment ya grave, makambo eza vraiment minene na émission ya lelo. Partout bandeko bozolanda biso, voilà, je suis déjà avec mon invité, il est déjà là. Bonjour, ça va bien? C'est pour retard, hein? Vraiment. Bonjour et bonne année, Gabana. Voilà, bomoni, hein, donc yo wana Gabana Basele, donc abi abosana okanga portière à car, donc te permettre ya akanga na ye portière, parce que émission ya lelo ekiti déjà awa na kati ya Kitambo. Voilà, Gabana, bonjour et bonne année. Eh, merci pareillement. Nde nini? Ça va. Canal Fiti mpe ezonga, hein? Canal Fiti mpe ezonga, mais namona osusu te. Kolona na CBS chaque mercredi 7h30, jeudi 18h45. CBS, émission nini? Alma. Na Alma. Bambote ebele na mon président Ali Maimona à travers fondation ebiki na coordonnateur ya fondation Ali Maimona. Oyebi déjà? Est ce que oyebi déjà? Donc oyebiki naza coordonnateur ya fondation Ali Maimona. Nga naza attaché de presse. Coordonnateur sikoyo, donc so attaché. Agent communication. Lelo na minute oyo yoza agent baki coordonnateur no yeyo. Ah, donc voilà, merci na boss. Lobi kaka tosolai te à travers fondation. Napesi bandeko tumbo to baotala biso. Oyo eza émission na biso moko, malgré eza ya chaîne ya Rafingindu, kote biso totravailla kuna. Nde nini, Serge Mpiana ebongo? Ah, kitoko. Bebe na biso nde naza. Kitoko makasi. Ah, ok, ça va. Donc naza nanga bien. Bonne année na yo, bonne année na cameraman na biso. Je pense que on est toujours là pour faire ce que les téléspectateurs, aussi nos fans, attendent de nous. Donc c'est ce qu'on fait. En tout cas, merci beaucoup, Gabana. Donc, plaisir à trop ya yo pour la première fois dans cette émission. Toko tana biso na maison to fanda pour masolo ebele ya kolobela. Eh, kasi local na ngai sika yango ti. C'est pour la première fois omona na tozango il y a pratiquement de 2 à 3 semaines. Eh bien voilà, nous sommes déjà à l'intérieur, na kati ya studio ya Gabana. Donc, bisika oyo tozosala vraiment émission comme il se doit. Et surtout, ba news etamboli trop. Gabana, problème nini yo na Blanchard Mosaka? Balobi okoki kosenge pardon te, avie na otasunga yo mpe mwa trop, hein. Yo ozalaka ntango asunga ngai, nayebi te soki olo olobi yango bien, asungaka ngai na nini? Bandi carrière na yo koleka na batélévision. Leka TV na ba 2004, asalisanga discussion fo na niveau ya jalousie ya mutu. Donc jour babisaka Gabana ko bazalaka journaliste, ayetuna yo journaliste abi nakoma journaliste na 2004, atielanga 10 $. Totuna meme na carte so bayebi wa journaliste, so bayebi journaliste ozwi 10 $ oyo bapesa, baannonce kaka ke nga nakoma journaliste, andima te. Donc atia ba 10 $, naliaka yango, aza souvenir nango. Ye aza vie na ngai, ve Chale, ve Kubuka wana vie na ngai te. Oui, vie na ngai mpe na ve Kubuka, ve Chale, vie na ngai. Problème ninga na kozala na ye? Et puis surtout ngai nayebi bakomi nyonso mabe oyo bapesa ye na vie, na bakomi nyonso ya bie bapesa ye na vie, bakoma vie ifekele las de la kurunta. Vie na ngai mpenza te. Sikoyo ngai, vie na ngai na okutani problème ndenge nini? Ngai nayebi bakomi nyonso mabe, nayebi kote, nayebi makambo nyonso ya vie oyo ya salité na ya bien na ya nini. Mage na oloba yango te. Vie na nga nazwa so na problème na ye, na obaki no vie na eza boye, bazemi to awanganaka, nakoloba ngo, mais soki moni naoloba ngo te, aza vie na ngai. Olobi yango déjà. Ntango olobi bazemi to awanganaka, bakombo nyonso wana ya vie Kubuka eza olobi obimisi na émission. Comprendre te. Soki nalobi, naza expliquer, ok, nayebi bakombo nyonso mabe oyo nayebi, bafinga ye, bavie Fekele, las de la Kurunta. Soki na bando oloba ngo nde wana mabe wana na problème na ye, neti bavie Kubuka oyo bato babengaka ye na quartier. Soki oyoki nalobi yango na miso ya bato, wana eza ndenge mosusu. Mais totangi na oloba na ngango te, vie ngai te, ngai te, ngai te. Soki atieze, batuni yo moto tieze, atiaka ngai te, ngai te. Wana vie na ngai, nakoloba na miso ya bato te. So mona obomba yango, c'est parce que aza vie na na problème na ye te. Donc voilà, ebongo nde na ngai biso okenga nde na problème. Mais oyebi ke news etambolaka, news etambola. Oyebi ke nde toloba, towana kitambo, towana mabele na yo, mabele moko na ba Blanchard Mosaka, vie na yo ya mabele, hein? Plaisir mingi ezali Peri Kapalai, le boss oyo oza moto mbongo ya Angola, Peri Kapalai. Donc moto mbongo ya Angola, ye moto abengi. Donc Peri Kapalai. Obangisa Blanchard Mosaka toni? Naza bato mbongo mpena. Baperi Kapalai, mokonzi ya Dundu. Na Dundu wana, moto aleki na mbongo ya te, Peri Kapalai. Nakapela tout à l'heure mpo naosala émission moko en direct. Voilà, donc oyo bato ya mbongo mpena ya Angola wana. Donc voilà, donc eloko na ye, soki ye eza vie na ngai, vie na ngai Fekele, kombo nde tokoli na ye, vie Kubuka, vie Chale, vie Fekele, las de la Kurunta, vie ngai te, ngai te. Wana vie na ngai. So omoni mabe nde nalobaka na télévision te, parce que na respectaki beaucoup. Wana vie na ngai. Donc lisolo bozobaki, soki problème eza problème te. Bon, omoni, tellement vie azalaka jaloux na baleki na ye, alingaka baleki ne mingi. Moni, soki olingi mutu mingi, okoma trop jaloux na ye. Soki azwi olingo, olinga, soki omoni ye, omaka nde omoni kaka ketchup masu problème. So omoni na ngai nautaki RTNC, puis nazwi problème moko awa na comme diplomate. À partir wana, yango moti na faire traîner, nasali no combien de temps na faire traîner na RTNC. Nabengi siko chauffeur na nga oyo abulela nga, parce que ketch wana eza lokola, moni, toza système moko, biso bana kitambo, ketch ebulaka mpo ekotisa mbongo. Yango moni mpe même vie na nga Kubuka ana ketch na yango, obetela yango to yango atambolaka nango. Siko oseki nini? Donc voilà, non, c'est kaka makambo oloba na po c'est comme si ozowanga na makambo yo moko ozoloba. Non, mais nazo beloko te, nazo expliquer. Ok, toza système ke tosombaka baketch mpona ebulaka. Bon, net mpe vie azwa ketch na ye, oyebanda kobula mwasi ne ketch ya ble wana, eza mwasi moto asomba mpona asala bacourse soki ayekini. Alors ndenge mpe mare aya te, vie atambolaka nango. Bon, vie ye moko akoma chauffeur ya mare, madame na ye. Moni, toza na système, moni, eya abulaka nango. Nazo comme ml wana ezosinga baproblème, ezwi mwa problème nde na bino atambola na ketch. Omoni yango na ye na ketch evandi nango wana. So mpe so eza ya mutu aya kozwa yango, contact mpe yango, contact nanga bureau ya RTNC yango oyo, po tokomona RTNC ya organise. Contact ya mutuka nga yango oyo ya bilo mosusu ya ba ml wana obika tobombe. Alors bref, nalobake na problème na ye te, aza vie na nga, na respectake bonenga vie na nga mingi, mpo so na bino banda koloba si to asikre emata yango. Moni, nazolinganga tata afingi ne ngai, bon, afinga kaka. Quand ndenge oloba tout à l'heure que to asikre ngobake Blanchard Mosaka abelaka diabète. Bon, eza ofingela mutu te, eza famille, a famille diabétique, a famille diabétique, vena diabétique. Yo mwana soki azwaki pota, mona akoma kolenga, mona ndenge liwa ekomi pembeni. Yo bino bosala conseil wana, vie na ngai, bino boyaka nde botunaka biso, nde toyebi vie. Omoni lelo nazobanga kaka koyebisa bamisa BCBG ke po vie abe na ngai na transmettre message oyo, mais naoboya koloba yango, parce que po déjà BCBG mo babangaka ye, bayebi ke aza na deux parcelles, aza na deux mituka. Parce que vraiment, soki osala mutuka, soki ozoki osala émission chez bango, lobani kaka ke bosala liboso lipango na bango. Mais ntango bosala émission liboso lipango na bango, tala en face, omona azalaka na voiture moko asombaka wana. Ezalaka soki aotambola na boulevard, bavoiture eklaxonaka pim pim pim. Mpo nini? Première vitesse, deuxième vitesse, troisième vitesse, ezalaka ndenge moko. Donc ata ti achange vitesse, ezalaka kaka na ligne na nini moko. Donc ye so atie quatrième vitesse, yo wana kaka na première vitesse, okoleka no ye. Voiture oyo evanda nango ewumela wana, comprendre po teyaki vie voiture omilinga na niveau no esimba te. Yango omoni voiture wana evanda liboso na bango. Alors liboso na bango, omi liboso na bango te. Non, tosala na émission na a na kitambo. Wapi? Na kitambo, na lupangu na bango, libanda wana ya ba Blanchard Mosaka. Ya koko na bango, lupango na bango te, oyo lupango ya koko. Lupango wana mpe ezala mpe baproblème. Cette parcelle n'est pas à vendre. Yango wana, donc omoni lupango wana ezali papa botola famille, ezali lupango ya papa na bango. Ntango koko akufi, ye aza mwana kitambo te, ye amona mbinza, aya nde kitambo koya. Baba na kitambo eza kaka basaisai, bavie na biso Juno Mumbafu. Oyebi Juno Mumbafu te? Oyo azalaka patron ya Juno, ya patron ya vieille Fekele, parce que vieille Fekele azalaki petit petit ya vie na biso Juno Mumbafu, petit pene. Donc voilà, petitement, s'il vous plaît, s'il vous plaît, petit pene ya Juno Mumbafu, malgré lelo aignora ye, akomoko sanga moto abungu ta biso. Tolanda Wenge seri bina ya ba i o a sera ba Pentagone wana. Vie Fekela ota bapantola minene ya e vile vile baleki mbanzi zinga mene wana, bapantola minene, tobenga ye Ifekele, las de la Kurunta. Donc ameka musique, asala kaka 6 mois na musique na ngemo musika, abeta match ya football une année, abeta, donc akoma joueur pendant une année. Yebisala nini? Soki ameki, esimbi te, ameki, esimbi te, ameki yaka MacGyver. Donc atouchaka nyonso, donc nyonso koyela ya kosala, apolyvalent mpena vie na biso wana. Et puis azwa etikami miki, topesa ye diplôme ya baimpoli. Donc d'ici là, tozo biso bajournaliste, corporation, tozosangana mpo topesa ye diplôme ya baimpoli. Egabana omona te ke wana aza vie na yo ya secteur ya mabele te. To eza yango nde eza actualité oyo ememi biso toluka yo na émission. Bato ebele baos'inquiéter, balobi soki problème eza te, pourquoi pas koluka vie na yo bose, hein, donc comment dirais-je, bosolola na famille nde balobaka, hein, donc bosololi, bobongisi ke bokomi nango na niveau batélévision ya bainjure, ya kobimisa bavérité oyo ezalaki caché, oyo bato bayebaki yango te, bakomi odécouvrir yango. Vérité, yo ninga vérité te. Vérité ngo neti nini oyo ngai nabimisi ya vie na ngai Fekeli, last la kuronta levi? Kai ngai te awanga na bazemi. Maso te, tokolelaki aza na te, tokola en fait, tokola te, tokomi te, tobanda kivedeta ya sika. Bon, voilà, obibi na bavérité yango te. Ngai te, ngai te, boyebi siko ngai te, ngai te eza kala te. Non, sika nzembo awera na ngai te, ngai te, ngai te. Ntango atuni zemi eza yabi ya ngai te, ya ngai te, ngai te. Donc eza eloko totumbolaka vie, mais eza nango injure te, eza mwa kaka lisolo kaka ya mpona en passant, kaka toseka moke. Mais aza vie na ngai, nga mpena na eloko esalaki ngaka mpasi na Julien Conseil, parce que badire azoloba mpona Werrason na Sylvie Mapata esalaki nga bien te, parce que biso to toyebi, même yo oyebi boss na yo Rafingi azalaka na Werrason na Poto, na États-Unis. Ayebi, azalaka na ye. So Wera akei, seul journaliste oyo na niveau États-Unis wana azalaka na Wera tout le temps. Naso oyebi, non, Werrason, Rafingindo, ayebi combien Werrason asalaki mpo abima na prison. Ayebi patron azalaki na Kini te, ayebi combien Werrason abunda. Et puis oyebi comment Werrason apeza na moto akangisaki mpo na abima na prison. Babiloko mosusu tozalaka bengaka te. Ngai nakoza, ngai naza fanatique ya Wera te, na fanatique ya JB te, na fanatique ya Kofi te. Bango tu wana bavie na ngai. Vie oyo ozala nanga bien, azali nanga bien. Ata vie olingi ndenge olingi nga te, ngai na koapproche, parce que mosala na ngai déontologie eza koexige nga nazala proche ya bamusicien, parce que naza chroniqueur ya musique. Nayebi ko émission basala boye, namoni aosala nga bamessage ebele ebele, aotina message na bato kosala nga faux. Ok, ayebi te ngai nakolia ye mobimba. Et puis na bamakambo mosusu oyo ezoleka, moi je ne suis pas content de ça. Et eloko esangaka mpasi, parce que soki ayebi ke aza na problème na ngai, eke amoni ngai na ml, mpo na nini akobeta masolo keno papa ya Thierry Sente apesaki nga mutuka na élection na télévision? Bon, mutuka question, navandi contact mpe yango ya tosali nga na yo combien de temps, hein? Mokolo yango mpe akozwa yango ti. Donc c'est pour dire que aza jaloux, vie na nga wana aza très jaloux na biso, tema alingaka nga mingi, il est très jaloux de nga moko kutu te. Soki so zwaka micro baladeur, hein, na kitambo mobimba, tambola, loba na Gabana na Mosaka, nani yango azalaka conflictuel, bakoyebisa yo. Même na lupangu na bango moko tavandi, selon kala to bodécouvrir nzeta mbila, petit frère na ye, balobanaka te. Nga nakoloba mabe avie te. Boni jour nga naloba mabe avie, boya koluka mpo mpona oloba mabe avie, mpo vie aza na mwana moko ya musicien, grand chanteur pecho wana. Mais vie atiaka ye po te. Vie aza moto ya masese ya orchestre moko ya monene. Mpo na nini azwa mwana na te, amemi ye na kati ya groupe na bango mpona bana koyemba? Vie jalo, aboya mwana abeta miziki mpo miziki eza na avenir te. Ebongo ye mosala osala wana eza ya musicien te. Mwana na ye, kombo na ye Blana. Ye vie wana, vie Ifekela, las de la Kurunta, le vieux Kubuka. Vie na ngai, mais mwana ne musicien, mpo asoutenir mwana ne musicien, ye na mwana bayokanaka te. Mwana na ye bayokanaka te, alingaka mwana ye te, mpo mwana abeta, c'est un bon chanteur, ayembaka bien, apesi bamusicien ebele. Beso tuni Déplique, oyebi Blana, tuna Déplique Blana, oyebi mwana moko ya Mosaka, kombo na ye Blana. Tuna Fabrigaz, oyebi mwana Mosaka moko, kombo na ye Blana, babeta lisolo. C'est un grand compositeur ya mboka oyo, ape banzembo ebele esa succès na mboka oyo lelo. Mais vie wana, vie Kubuka, alingi kosoutenir mwana wana te, kofinga mwana wana. Mwana wana ti lelo aboti mpo na pasi eleki, aluka avenir na ye, pasi eleki. Ok, aza na avenir, soki bazwi ye mpena baencadre, il sera un grand chanteur na mboka na biso. Tala niveau ko mwana na yo moko osali jalousie, leki na yo moko Levi Mavuzi, nzeta mbila, osaleli jalousie leki na ye moko baboti mwana suki oyo akangi libuma, bana mibali, vient na kosali jalousie oyo sa Levi Mavuzi kinzonza kwe kipala nzo ye wana. Oyebi kango no sikoyo, leki na wana, c'est un grand compositeur, bagénérique ebele esalamaka wa, ye moto asala yango. Ntango as'approche na Papa Chéri, asali fiti ti Papa Chéri aécarte Levi Mavuzi. Tala niveau bonga, moto ya libanda amonaka naza eloko ya malamu, ti akomi kosala bamensonge, akosala bamensonge, akolobake ngai toilette na biso. Omoni Serge Mpiana, tuna ye réellement toilette bagabana oyo kota kolele ezalaka ndenge nini. Raf nini nayebi, Christian Mbui bayebi, bakende mpa na biso bayebi, même Stopira, ata Ken Piana ayebi toilette na biso. Mais soki lelo azoloba ke akoma kobeta na masolo ya batoilette, tala niveau ya bassesse ya motu. Comment mutu omoni kozala monoko solo na vie, à force ke solo ezoma monoko na yo, onomonaka même na misu no ekomaka solo, okomaka misu paipaipaipaipai. Mpo na yo olingi komona eloko ya malonga te. Ye ndenge mwasi na ye atie ye chef ya chantier ya ndako ya Mimoza wana, ndako ya Mimoza. Oyebi ndako ya Mimoza te? Eza nani? Akenda déjà kuna, tosala émission na Mosaka na ndako wana, abi eza ya ye. Ya wanga na yebisiki, yebisa bino bongo te. Mais ok, logiquement, parce que famille mwasi na ye baosepela te. Famille mwasi ya mon frère, famille mwasi na ye baosepela te, parce que azotanga nkombo ya lupango ya mwasi na lupango ya mwasi na ye, azolobaka ye lupango na ye ya Mimoza. Ivie na ngai fekele la kuunta abi napekisa bino, botika kolobaka lupango wana eza ya ye, eza lupango ya mwasi, parce que famille ya mwasi biso batelemeli ye, po aza lupango moko oyo nazoloba na bino, aza na lupango moko na Lutendele. Ngambo nakomi porte parole na ye, lupango na ye eza na Lutendele, ezali lokola omoni na nini, na Mbudi. Okende Mbudi, no moso okomi na suka Mbudi mpo atteindre Lutendele. Donc kobanda coin wana ya Mbudi wana mpo kome pa vieille feke la kurunta, eza lokola banda awa ti Masina Pascal. Sikoyo banzela yango esala mabulu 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 mpo kende yango neti na baketch na biso oyo, ketch oyo esalelanga transport na ketch natambola nango, oyo madame na ye asomba soki aye Kine atambola nango, ye akoma atambola nango lelo. Nzela wana ekosimba te, faut kendaka na bamoto. Botuna ye mbala su ake na lupangu na ye, lupangu ya mwasi te, ya mama Françoise te. Soki abeza ye, botuna ye, olakisa bino livre parcellaire, livre parcellaire. Boluka bangambu te. Epo abinanga na bisaka mise BCBG nyonso, mise nyonso tu oyo ayebi ke abanda kobanga ye mpo na lupangu wana, mpo madame na ye asiliki, mpo ndenge alobaka eza lupangu na ye, famille ya mwasi na ye basepeli te, bamona ndenge asali falsification, asali détournement de bien ya mwasi na ye. Soki abika lupangu na ye, bafilme babi bongo, soki lupangu na ye, bosenga ye mwana minute oyo nakosenga na yo, soki osala na émission, loba ndeke tokosala émission na ndako na yo wana ya Mimoza te, Lutendele, mpo Lutendele ya pasi. Même yo moko olinga osala émission kuna te, mpo kuna kowa ezalaka te, mai ezalaka te, bazalaka mai ya forage. Mpo zwa mai, faut osalaka boye. Omoni sikoyo neti mpo osala boye, neti ye moko ndenge azalaka moyimi boye, akosala te, mpo c'est grand fainéant. Mama natuna ye, yebisa ngai na DMC na bango, oyebi DMC na ye nani? DMC na bango wana na ye nga nango aza na valeur epai ya Papa Chéri, okoloba te. Bango nyonso baza batravailleur ya Papa Chéri, DMC na ye Roger Ngandu, ozwi mpe Blanchard Mosaka. Oza fanatique ya BCBG ndenge biso oza fanatique ya BCBG? Non, pas journaliste, non. Maintenant, soki aza na valeur te epai ya Papa Chéri, après vane atika osigné contrat moko te. Et puis moto aliaka mbongo ya mokolo kitoko. Oyo biso toyebi eza Roger Ngando. Chéri amemaka États-Unis. Moko te ake susu te. Bongo États-Unis, Roger Ngando akenda combien de voyage? Akenda voyage ya Londres, akenda voyage ya Paris, akenda donc bavoyage to ya minene wana, baBercy. Bongo ye basuspendaka ye mpo ani? Ye vie na ngai feke las la kuunta. Oyi pourquoi basuspendaka ye? Po akote, po eza ye na jalousie, asakani te. Ifekale las la kuunta leve kubuka. Ye aza même yo bosala émission, il suffit kaka soki amoni olati propre boye, telefone oyo nazwango ntango ebimi sika. Donc ye ya bongo, telefone ntango ebimi sika, omo telefone oyo ntango ebimi sika, nazalaka nango 4 kutu, moko nakabela mwana ngai parce que mpo nazwa telefone oyo eleki yango. Donc ye aka bongo. J'espère que mamu na oloba même émission osalaka, aloba yango aza. Soki amoni otama ketch, boketch wana oyo nga na otamba nango, naopesa ngo petit na nga moko atamba nango parce que bato bakomi nango ebele. Mais mikolo oyo bor moko abe fina entre normal. Oyebi ke ezaka ye moko te nde motu alobeli makambo ya ml na yo. Biso mpe toyokai banews ebimi ke Fally Ipupa moto asombelaki ml wana. Siko boso Blanchard Mosaka alobi ke eza vie moko oyo otangeli biso kombo, moto apesaki ml wana. Mabe eza wapi? Tunanga nini na place vie yango apesi nga, na place Fally apesi nga ezala te. Mais mpo na nini, mpo na nini Roger nga nasali yango te? Mpo nini Roger nga natelemeli nga te? Mpo na nini pi Roger molobeli atelemeli nga? Mpo na nini Dadi Mula atelemeli nga te? Mpo na nini bapoto bazaka ebele te? Mpo na oyo Edo oyo ya Karmapa eza lokola, mpo na nini bapoto mpo basala makambo ya kosala te? Mutu mama akomofinga na Werrason, kofinga Wera, kofinga même na mwasi ya Werrason. Tala niveau. Soki problème JB Mpiana na Wera, bana problème côté Wera na JB, bayeba banda mamlango. Biso ozala te, tokaka ke Wenge bazalaka ensemble boye na boye, bayebi te. Neti yo koto banda na président Ali Maimona, est ce que nayebi? Na sutu kaka nayebisi nga kaka ke Beti Masengu aza petit na biso. Ye émission wana Alma yango no. Oui, yango. Nasala bafoto ebele ebele ya batina ye, même foto ya boss atindi nga foto na nkombo ya Beti Masengu, machin eza ya jaune na foto ya boss ti même badocument ebimi. Osoki mona badocument ya fondation. Nya mpe na kati wana. Donc faut, c'est pour dire que moto akozala jaloux boye te. Jalousie pene ekokóma na niveau wana te ya kofinga ngai mpo na conseiller ke Werrason na JB kote bayebanaka, tozala te. Et puis faut sala attention na bainjure ozofinga mwasi ya Wera. Oyebi mobali na liboso ya vie ebon. Soki sikoyo mwasi ya Wera abiki non, moi j'ai été violé ntango na mwana moke. Oyebi ke bato Wera mpe bafinga Amida, mwasi ya papa chéri JB Mpiana. Malembe, malembe, malembe. Même ko bato JB, bato Wera bafinga Amida, bana droit wana te, ils n'ont pas ce droit wana. Ngai nayoka te, mais oyo ngai nayoki, batindeli ngai, alobi ka yebi moto oyo mobala liboso ya CDJ Mapata. Est ce que eza normal? Natingala olobaki nayebi moto adévierger yo. Boso oyebi na nga kino bon, comme moto adévierger ngai, baviola ngai. Sikoyo so bon, ngai baviola ngai, bokanga ye, bolakisa ye kote, bolakisa ye moto aviola ngai aza wapi. Yaka so ndenge patron akomisa mbongo mpo babimisa na prison. Ako mikolo mama viol, mama Olive alalela yango matin, midi, soir, mais bakokanga ye te. Nateyi ye na émission. Petite sœur so atuni nga question ndenge babêtise oleka na internet mimi mpona par exemple na vie na ngai, avie na ngai, nayoki bayebisi nga ke alobi boye boye boye. Ya moni yango mabe. Nga naliaka epa Wera te, naliaka epa JB te, naliaka epa Kofi te, naliaka epa Karmapa te, naliaka epa mise moko te. Mise moko te mpe yanga mbongo. Je travaille avec tous les musiciens. Ne travaille pas Kofi, ne travaille pas na Wera, ne travaille na Héritier, ne travaille na JB Mpiana, malgré alinga te na approcher JB parce que ye ndenge afinga JB, mamuto afinga JB, akolinga te nga nazala wana mpona kofunda ye, mpo nga nafundaka mabe. Nga kofunda esaka blague te. Sikoyo alingaki aécarter nga pamba pembeni na papa chéri. Papa chéri mpe tellement moi baleader na so bayokaka litoi moko, il faut yoka litoi mibale. Nga nakutana vie nanga mokulu na jour papa Wemba akufaka, seul petit ya papa Wemba oyo azala na pasi makasi ya JB Mpiana. Nazala kuna na Palais du Peuple, bajournaliste to bakota te. Nga bajournaliste jeune kanga mona kota ntango chef de l'État azodépose gerbe de fleur, nazala nga moko na filme image wana bem eleka na nasi. Yo ozala Congo Promo, oyebi na seul journaliste oyo afilma ntango chef de l'État azosala bacérémonie eyatako na RTNC, azolekisa image, bato bakope te. Na ngai boss Ravingi nayebi na matanga Marie Misamu, yo oyebi naza seul journaliste oyo na chaîne na biso wana nabunda mpo ngai na kombata, ngai abangaka te. Sikoyo mpo na nini moto akozala jaloux ndenge wana afinga Roger Ngandu? Roger Ngandu asuspendre ye. Na Wenge BCBG, JB asuspenda ye te. Mutu kutu azongisa ye na Wenge BCBG, président Moses. Moto ayeda ye nde bomoni atongatonga babiloko ne, biloko ebele ayiba wana chantier, mpo ala makasi akozala chef ya chantier. Ye soki moto atonga lopango, botyanga chef ya chantier wana, bacornière, batôle, aza makasi wana, oyiba mbongo, aoke etonga mpana bagene mpo na ye. Bino yo opesa mbongo, ye otonga ngo mpa na ye, après abetela yango to na télévision. O biso toyebi te kozala mokala mutu, mpo ekota mokala asakani te. Ya bulo ndenge aremplace Roger Ngano na place ye aza wana, c'est bafanti. Roger Ngano ntango aza mayele, très intelligent. Et puis tala Roger Ngano, soki azoleka na télévision, baleka bango mbale. Roger Ngano ave kubuka, tala expression na défense basala papa chéri, on comprend que ça, c'est responsable. Ça, c'est un foujoubou, c'est un foujoubou, c'est un baudet, c'est moins que rien. Lui, c'est monsieur asala te mission moko français mpe aloba te mwa nde biso oloba français nde bafrançais wana oloba oyo. Moi, j'étais à l'IFASIC, j'ai fait 3 ans à l'IFASIC, j'ai quitté l'IFASIC, je suis allé faire le droit à l'IPC. Et quand on allait faire un voyage avec Ferre Gola pour aller l'accompagner au Zénith de Paris. Moi, en fait, on était dans une session des examens auquel moi j'avais pensé d'essayer un peu de voir comment l'artiste va se présenter au Zénith de Paris. Session examen, il y a première session, on a voyagé, première session, entre première et deuxième session. On a voyagé, on a voyagé, ntango examen tokesi koyo fana voyage na voyage susu te. À partir wana bastress, orate ntango orate voyage ya poto, stress namona mnaka examen, nakosa examen te nde na négligent chik. Soki ezalaki à l'époque wana nde peut-être ngai nangaki na vide chik, oza comprendre. Ce sont des gens comme des musaka wana, baza bato moko boye, c'est mal appris. Premièrement, bato lokola bamusaka wana, ba bato oyo, tout ce qu'il peut dire bake ngai mama oza oloba, c'est vérifié, vérifie yango. Zoma moto alobi moko moko moko, meko oyeba alobaki boye, est ce que eza solo alobaki? So moto ayebi ebe otuna mama aloba, so eza lokuta, atika kokosa bino. Jalousie na ye ememe na buzoba te. Wana vie na ngai. Mais Gabana, nde balobaka, il y a un adage qui dit que le linge sale se lave en famille. Vous pensez pas que makambo nyonso, en tant que aza vie na yo, olobi ata Ken Piana satellite na pese bambote, que bokoko arranger entre na kati ya famille, et puis loko aza vie na yo, yo poko ya pe oluki osenga pardon, hein, en tant que vie, babake mukolo aza toujours na raison, hein. Balobaka monoko ya mokolo elombaka solo, me maloba ezalaka elengi, me monoko na ye telema eza solo, maloba na ye eza mpe kaka solo. Seule erreur omoni, ye aya kobebisa dage wana. Moto kwa ngai, ye nde abandi kofinga nga, abeti même lisolo mpo nateyaki ye ke moto akangisaki yo Werrason e moto abimisaki na prison Werrason. Eloko oyo eboteli nga problème yango wana, mpo na bivie zonga, na bivie zonga, mutu oyo abundeli alongwa ma prison wana eza Werrason. Eloko kaka edérange yango wana, abandi kofinga nga, alobisaka nga te. Toza na toilette ya soki ya kive, soki ya, je comprends pas, soki ya alobaka ku nini ya coup direct. Oyeba toilette ya mabele ya coup direct, donc okoti toilette, obwaki yango wana. Ok, nayebi te epai na biso azoloba ya nini, mpo to na 12 chez biso, 12 oyo naoloba no, bato to bayebi to na 12 chez biso. Soki epai na biso azoloba wana, afingi même na papa aboti ngai, papa aboti ngai, papa oyo aboti ngai, papa na ye azalaki adobongisa mpe na biso mituka, abongisi papa mituka mpo azalaki bon. Ngai nayebi ofinga mikolo te, omoni na dossier na kofinga papa bango te. Papa na aza respect, ayebi orespecte bato. So nafingi père wana ndenge nafingi Levi Mavuzi, yani nafingi ve na nga ve mouf, moto ya mbongo ya famille na bango, yebi na vie ya Monique, oyebata Monique te, salaire ya 5000 $ par mois ama cadre. So nafingi vie Mavuzi, ya ndenge na respecte père wana te, parce que père wana alinganga makasi. Vie santé eza mwa mobulu, moyen na nakota makambo ya te, mais famille wana nalinga yango makasi, parce que bayebi nga na mwa botosi. Soki afingi père na biso, ti lelo père na nga aovivre kaka na mbongo. Okende na Matete, n'est-ce pas? So okende Matete, omoni terrain banunu, temoi terrain banunu juste na mokongo ya terrain banunu wana, eza ya papa botinga, ya père na nga. Soki na commune ya Matete, tuna bango terrain ya banunu ezala propriété ngo ezala nani. Omoni sikoyo vi atika terrain mpona bato babetaka match ya football na mokongo wana, juste kota poto, bandako tutu elo. Omoni bandako batonga. Soki ozoleka, même soki oleka lelo Matete. Omona batongi bureau moko ya leta moko, batie bacouleur ya drapeau. Bien, quartier, bien, quartier na efuta na lupango ya papa na ngai. Soki oyebi yango, Cameroun nyonso ayebi yango. Aketuna bato wana, mokolo lupango ezalaka nani? Et puis ayebisaka gabana bakosi, babiki eza ya papa na bino te. Balobaka eza ya papa moko ya greffier divisionnaire ya cour d'appel ya Gombe. Papa okomoni, papa Basele, c'est mon père. Omoni, moni lupango wana eza na nkombo ya Pierre Basele, c'est mon nom. Alors soki azofinga biki toa coup direct. Omoni, ntango boyaki awa, bon, soki nde boya bosoki transport awa, bokei boye ou soit boke bovuta bovie, boke Bandal. Mosi boleki pont ya Bandal, pont ya Bandal. Après pont Bandal, eza na motu moko atekaka babiloko nyonso wana. Soki oleki, eya mur ya pembe, omona tunnel moko eza wana. Soki okoti yango, okoti tunnel wana, première avenue na gauche, parcelle ya papa Botinga. Soki boke vérifier na permettre bino, boke botuna lupango ezalaka na bayo, soki eza ya papa Basele. Soki olongwe wana, omoni maître Fikare, jour okosala interview na Fikare. Bon, maître Fikare nana tuna epa na yo, epa bagabana ezalaka eta voisin na ngai ye. Donc Fikare, papa na ngai adopté lokola mwana na ye. Donc kote sikoyo papa na ngai avandaka. Soki olongwe wana, toke lisusu, omoni na Gombe, pembe na mama Tiala Mwana, parcelle ezalaka porte ya parcelle wana, ezalaka porte ya mama Tiala, ezalaka ya noir, porte ya bleu. Soki otuni lupango eza ya nani, eza ya papa Basele, papa na nga. Tolongwe lisusu, omoni kote Félix Ozeka répétaka na bar mo ezalaka wana. Soki oleki pa Félix Ozekwa, troisième parcelle, soki otuni lupango wana, baba eza ya papa Basele. Bon, soki otuni mosaka, alobi ke lupango na biso eza ya coup direct. Papa ndenge wana aza na mapango. Soki na ntangi ya wana, soki na Lubumbashi, deux parcelles. Oke na Mbandaka, to na deux parcelles. Na Boma kutu, côté ya centre, côté ndaka gouverneur, papa na ngai aza na lupango wana. Donc atangeli wana kaka mpo toke mwa molai molai te. Soki ye azofinga ngai kipa moso ya coup direct, na ndimi eza epa na biso. Bo mosaka epa koko, omoni miso kote osala wana epa koko na bango. Nasi nasipaki okende bandeli te, epa koko na bango tema koko na bango. Papa na bango aza mwana mobali ya liboso. Nde oyebi kaka nde ezalaka, mwana liboso nde atikalaka na famille, nde atikalaka na lupango wana. Et puis azobaka atonga badouche, atonga biloko ebele ebele ebele, mais erreur ebongo soki lupango wana badécider, famille décide bateka lupango wana. Se famille mo badécider bango nde eza toteka lupango wana, mpo toprier ke papa na bavuzi tellement motema malamu azalaka nango, tolinga kufa lelo te. Bon, famille décide bateka lupango wana ya bulo. Ndenge atongi tongi tongi badouche, atongi bapeignoir, ndenge alobi atongi bajacuzzi, lui il pense que ndenge atongi tongi wana, soki babeteka lupango wana, azwa ata 10 $. Badépend na mbongo ya perte. So bateki yango 30 000, soki baza 10 vers, ozwa 3 000 vie. So ape 3 000, ye mosaka akocompter na 3 000, bapesa pourcentage. Seka aza motema mabe. Donc otonga na kati ya lupango na bino, lupango na bino eza bien, mais lupango ya koko ngai kutu, voilà. Donc merci, mais oyebi ke eza motu moko alobi siko bokomolakisa barichesse ya bafamille. Bongo ya bino moko bobetela yango tolo te. Yo olobi ya papa na bino Basele, oui, on a disconvient pas, aza papa na bino, aza na mbongo. Mosaka mpe alobi ya ye. Soki nazalaki mwana yawa mpo nazwa bomenga, papa napesa maboko ya bamana ya mondo. Biso to bawilo mundu, biso toza ba mwana mokonzi akɔtaka boloko te, nzala mpe ekɔtaka jamais na ndako ya moko. Biso oyo, ngai nakola na nzala te. Faut naza fier na oyo papa. Omoni neti yo nde oza boye, bebe na biso komani nani émission mosala TV osalango mpona nani? Mpona avenir na ye, n'est-ce pas? Voilà. Parce que papa na nga asala mpona avenir na ngai, il faut nazalaka fier na ye. Ngai nde nasombi nanu te, naza na ngai na mbongo te, todébrouille kaka. Mais eloko namoni kaka passe po vie na ngai, nayebisaki vie moko koloba na télévision, ngai koloba te te peti. Moni ndenge bato bazoloba ke naza na deux parcelles, nasalaki mpona ngambo na banda koloba, parce que mpona ndima yango eza komi mwa pasi. Donc nde eza boye, donc nde eza eloko ezalaka mpo ye moko aloba boye ke lupango oyo ya Mimoza, mpo wana deux parcelles, tondimi lupango ya mwasi kote azali chef ya chantier. Et puis mpo lupango ntango basombaka yango, ye moko akoma commissionnaire. Neti yo mobali na yo oluka lupango, le mobali apesa mbongo mpo oluka lupango, ye moko akomi su commissionnaire, alia pourcentage. Sikoyo Nzambe balalaka te, azwi pourcentage, asomba ketch moko ya grise, ketch yango ya grise ekufi na baproblème. Nga nayebi soki kaka ameki kofinga ngai, nayoki afingi ngai na hospital, pourquoi voiture wana ekufa? Et puis akomi demela voiture ya mwasi. Tel niveau bato sila soni. Voiture ya mwasi, ketch wana bleu, mpo asasomba yango mpona soki ayekine, atambolaka na yango, esalisi bacourse ya komisa kwa voiture na ye mona ye waka. Voilà, nous sommes déjà à la fin de notre émission. En tout cas, je pense bien, nde balobaka toujours, tout commence bien, finit bien. Hein, donc, tout comme déjà dans la émission. Mais Gabana Basele, oyebi ke, vraiment. Mwa veste boye te. Bien habillé. Yango biloko mosaka okotelo zuwa. Madame ne comprendre. Ah, obi bato obongisaka afie na yo, mais balobaki yo ngana tokomi moso, parce que toza na même langage, parce que moni nga aleka na ekolo mpe ya Raf Ngindo, naleka na ekolo ya Raf Ngindo. Moni bato Raf Ngindo, motu esalaka, baraisonnaka bien, et puis baza bato baza éloquente, neti bajournaliste oyo bamambweni akosala na chaîne oyo te. Voilà. Mais nous sommes à la fin vraiment. Nati BM aza classe, yo boza classe, bamasa yango te. Siko koma moto musaka musaka, voilà. En tout cas, pour se séparer, un dernier message. Balambela yango Thomson, ndunda, biso bamongo tolambela yango liwa, tolamba yango musaka, tolambela yango na soso siko bafeti. Biso bamamongo, siko musaka, soki musaka etachaka bilamba, soki musaka so esopeli okpa ekwene, soki anga attaché JB, omene musaka so etaché elamba pembe, ndenge azonga attaché JB na buzoba na ye. Puis JB koma na mitonono, leader monene lokola ye wana, aza propre, afingaka ne bato te, alobaka ne baproblème ya bato te, et puis atala makambo na ye. Donc oyo c'est pas pareil, lui c'est pas pareil. Mais comment ozopermettre vraiment musaka afingaka bato boye? Ngai bi JB, ata so fingi ye, JB, so toyoki nzembo Ezau, yoka nzembo Ezau, JB mwana mama Nies Lusambo, emau nini no bosala bacampagne mpo desebise aza mapongi mpo atalaka grâce na ye na bahumble. John aza humble, mais comment moto aza humble akezwa bao porte parole te wana, akezwa moto ya masese oyo aza humble te? JB afingaka te. Biso ebe mokulu mokula, omoni ngai te, zela, eloko ya très important, moni kotala chaussette te. Olakisa bagriffe, biloko yango, yango oyo. Soki ngai nazalaki, ngai nataka mpenza te komi nanga Gabana. Tala nazo cicatrice oyo ngai nazokela JB, c'est parce eza wapi, nabosani yango. Kobanga te, bashemi bete baemilio na nini. Omoni awa cicatrice ya bien, taboni moni likolo mpo mosaka kolakisa likolo boye te. Awa toza baposo akolakisa te. Omoni, moni likolo nanga, moni likolo nanga, likolo oyo nazalaka perché, likolo nanga ekangamaka na Stade de Martyr, concert ya arrivé ya Wenge, ta bautaki Zénith. Likolo nanga ekangamaka na stade, na nzube, ekangami likolo ya nzube boye, likolo edembela boye. Mpo na nini nakolaka na stade, nayambaka JB wana? Seki vie na nga Musaka azalaki kolanda Empire Bakuba awa, topantala minene ti awa, nayebi te balopema ndenge nini. Donc c'est pour dire que ngai JB, j'ai beaucoup de respect envers lui, nalingaki mingi, mais amekana korevoir mpo Roger nga nafingaka te esalir JB. Mona bato balobaka nete leader moko ale chewing-gum na ye. Moi JB so ale chewing-gum, osentir ke nayebi te komi nakopesa ye. Voilà, donc je peux dire que papa chéri, entourage na papa chéri, bo mekana koyebisa papa chéri ke moto ana refléter image na ye te, il n'est pas humble. Moto aza na BCB, faut azala humble. Merci. Quelques salutations. Merci, nasengi merci na yo. Un mot na émission, na bato nyonso balandi biso. Non, Congo pour moi eza chaîne ya qualité. Bon, biso tout tosalaka bachaîne, toyebi, mais chaîne ya qualité lokola Congo pour moi eza te. Faut toloba yango, faut qu'on se le dise. Raf Ngindo ayekoli télévision awa, azalaki directeur na Raga, et puis aki chance esourire ye, ake kosala baspécialité na Poto, avandi na kuna, as'installe na Dallas. Et lelo na monde na biso, na mama internet, ya pas match, ya pas photo. Congo Promo, nayebi komo na kobenga yango te. Congo Promo, station na ye moko, boss Raf Ngindu, le boss patron ya Metiola, po tobula ndenge mondele maa congolais. Et puis na PDG Ali Maimona, et merci na fondation Ali Maimona. Et puis d'ici là, Alma point point point, toujours préparant malembe malembe. Et napesi merci na Giscard Lubamba. Depuis ale Chango aotala mpe biso wana, ma bato mbongo. Et aussi na Wili Musheni, code mondial, awapesanga bana bwaka kaka, bomela ye kaka. Nayokeli Musheni, nayokeli yo Dani Nde de Real de Madrid, nayoki baconseil bopesi ngai. E Peri Kapalai depuis Angola, bosoki topanda shabi nanga bana, tika toyebi na makambo oyo te. Soki nafingi yo, talaka soki vraiment, talaka ndenge azali. Mais ndenge nataleli, amonike anika minu te. Donc moi na te mundu ya solo osala émission neti nga tosala boye, otya boye te. Ye so osala émission boye, totyaka boye, omoni te. Eza boye, batiela mikro boye mpo nini? Monoko ne yaka solo solo mpena, mpo momini ntango avoyage, ntango azonga poto, mpo mpe ebisa mbebo, mpe ebisa mbebo, mpe ebisa litama. Voilà, à suivre. Merci beaucoup, Gabana. Donc, nous sommes à la fin. Merci, Mamé Mili Nzemba. Mutuna. Petit peu, Velanga, Loas le silencieux depuis Paris, motema Chantal Esabe, bato basoutenir nga. Et puis bo soutenir pe Fila Basel à travers album ne eloko wana, parce que bato to basoutenir, mais bino bo soutenir te. Soutenir. Ah, voilà, et puis napesi mbote mingi na Héritier Watanabe, mbote mingi na Werrason, le roi de la forêt, mbote mingi na Koffi Olomide, bon anniversaire na mama Ami, bambote ebele na Karmapa, bambote ebele na Roger Ngandu, mbote ebele na Papi le Prince, mbote ebele na ya na biso CDG Mapata. Malgré biso baleki no, moto akofinga, tokofinga ye. Soki leki afingi nga, na fingi. Mais makambo na bino ya famille na bino ya baJB, ya bawenge, tokota te, parce que etali bino to boyebana, biso ozalaka te. Donc moto aza na besoin na ngai ya contacte, naza na besoin moto apesa nga conseil. Soki nalobi mabe, soki nde nazoexpliquer ke vie atindi nga naloba boye, soki omoniki eza mabe, bomoniki naloba te. Mamu vie atinda nga naloba, bolobi. Soki boyebisi nga ke no, loba mamu vie na otinda yo, vie na nga kubuka otinda nga naloba, nakoloba. Boyengi nga na 00243 99 021 44 fois wana, bozwaka bana basele, tokosola. Ngai na bureau te, à part nde nasala émission boye, téléphone baoyamba. Donc voilà. En tout cas, merci. Salutations déjà, Dave Moubama. Ah, ya Dave, ya Dave, pesa mbote ya Dave. Ah ok, voilà. Merci beaucoup. Salutations à mon PDG, le PDG Ali Maïmona, Fondation Alma Mobimba, Papa Fire Monakia, notre directeur, on a Madame, non, Madame Nicole. Tous on a toujours travaillé toujours ensemble. Et salutations déjà, na bandeko nyonso oyo bolandaka Betty Masengu, Mame Mili Nzema, moi ça papa tous Pepele Mbetolo na London, champion Kayembe na Kenya. Bon, déjà, bon, donc merci beaucoup na Esther Mumbanda, na Colorado, Pasteur Fils Kanga, John Lubila l'exceptionnel na Dallas wana, na bosani ma belle, la joie Amado Pichuna na France, Blaise Kava Igwe na Kenya. Merci, chers fans, parce que nous sommes déjà à la fin. D'ici là, portez-vous bien. Donc, nous avons déjà lunettes. Merci, merci en tout cas, chers fans. C'était vraiment un réel plaisir de vous présenter cette émission et surtout d'avoir reçu pour vous Gabana Bassele. Donc, merci beaucoup, chers fans. Et d'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine. Merci.